Kobukana te, s'abonner na Radi TV. Radi TV, théâtre ya solo, ba film ya solo, ba gag ya solo, ba émission ya solo. Radi TV, ma amoza. Oui, allô docteur, vous disiez Oui, oui, je, je voulais tout simplement dire que euh, octroyer à quelqu'un un numéro qui n'est pas, qui n'est pas médecin, c'est vraiment criminel. Euh, on a inscrit beaucoup de gens et il y a beaucoup de médecins qui sont en Afrique du Sud que nous avons inscrits pendant que j'ai fait 7 ans euh, à la tête de l'ordre de médecins. Oui. Donc euh, nous avons attribué les numéros à plusieurs personnes. Oui. Aurez-vous un message particulier adressé à Kevin Kasser Bon, je ne le connais pas. Je, je pense qu'il ne faut pas qu'il prétende être médecin sans l'être. Oui. Alors, euh, il m'a envoyé même la copie oui. de la notification. Mm-hmm. Ok. Et, les cachets qu'on a mis au milieu là, ce n'est pas ça les cachets de l'ordre médecin. Okay. Donc, tous ces documents-là est tout à fait faux, archi faux. Ok, merci. Ok. Alors, euh, j'ai demandé, on a vérifié. Un, sur le tableau là, mm -hmm. ces noms-là ne se figurent pas. Ok, le nom de Kevin Kasseya. Que Kevin Kasseya n'existe pas. Mm -hmm. Voilà, ça c'est les, les, informations parce que je suis allé vérifier l'ordre de médecin. Okay. Voilà ce que l'ordre de médecin m'a dit. Alors maintenant, je prends les documents. Mm -hmm. Quand on prend les documents, les entêtes de l'ordre de médecin, ce n'est pas celui-là. Mm -hmm. Les caractères et l'ordre de médecin euh, dans ces notifications, ce n'est pas celle-là. Okay. Et la signature, ma signature, j'ai vu qu'on a adapté la signature. ya na ye liboso etuluku na bato barabas parce que à l'époque mpe internet ezalaka te so internet ezalaka balingaka mpe balekisa barabas kaka azala exposé sur la toile mais heureusement pour lui à l'époque il n'y avait pas d'internet mais balekisaka barabas liboso ya bato boyebi hein barabas na jésus barabas barabas boyebi donc ekendaka bongo bino bato ya sisi nsi boyebi boya na video na nga nga mamu nayaki konégocie na bino mama mbongo bofilmaki nga mais pourquoi vous prenez du temps ya kolobaloba criaye par-ci par-là bozwa video wana napesi bino aval bopublie ndenge nga bino tobanda onégocie mama mbongo je ne sacrifierai jamais les sero non dossier oyo ka nde naloba nakotaki na maboko pembe na obima maboko pembe merci à toutes les personnes qui nous soutiennent merci pour vos, pour vos encouragements merci pour vos contributions financières ezosunga biso les sero avenir bino ils sont suite aza vraiment flatté na baréaction na bino bocontinue tosali déjà gofundme ya lesero bato beye babengi nga boklike na lien wana bokenda kotia mbongo na bino na cagnotte wana mais dans l'entretemps bato mpe oyo baza na besoin ya kosala ba western union mpo na sécurité na ya nga na lesero tolingi kobima te yango tochange mutu oyo akoki koke kozwa mbongo na western union mpo toza tellement menacé bato ebele babi mamu osala mosala bien ofungoli biso miso parce que à partir de tes émissions à partir de tes investigations nous saurons dorénavant qui est qui nani akozala beau fils na yo nani akozala gendre na yo nani akozala belle fille na yo naye tozonga mwa nsima omoni ngai na esili yo naza na makambo koloba je vous ai donné mon petit témoignage concernant mes yeux concernant, parce que nasala ye thyroïde l'hyperthyroïde moto moko abengi ngai na londres koyebisa ngai ah mamu obi baopera o dix fois moi je suis déjà à ma troisième intervention chirurgicale et puis sœur na ngai mosusu abengi ngai na belgique misu deja ekomi kobima ye aperda appétit insomnie ekoma quotidien na ye aliaka te atuni ngai alobi mamu fo naliaka nini abi mamu omoni makambo ya leser oyo eye par hasard te nzambe ayebeke falor oleka oloba ngo kopesa témoignage na mpo ngai nazala soulage naa na belgique mais baoboya otraite ngai depuis que je suis malade non na bandi ozwa traitement te. Mamu naoyoka bien soki naosolola na yo. Mamu please. Soki osilisi makambo osala rappeler nga. Tellement pe ba appel eleki ebele ba message et tout. Nazozwa un fou temps rappeler te mais de temps en temps so akanisi aobenga nga. Tosolola. Na vraiment na makambo ebele oloba. Naopesa bino lisolo oyo esalama. Nazalaka proche ya couple pastoral moko na Kin, bato bayebi bayebi. Ka nde ezala ba pasteur bazwaka bana ça et là ya ba église bavanda ko basunga ba mama pasteur na mosala. Pasteur wana pe couple wana pe bazwaka bana ya église ba sœur église. Ti un temps donné bayo ozwa pe sœur moko boye. Sœur yango pe aye azalaki ne pe bien baovanda bien. Mais nga sikoyo lokwa mamu kaka ndenge Nzambe alekisa nga na banzela. Natali mpenza nayebisi mama pasteur te ba sœur oyo aza sœur te. Oyo ambanda no mpenza akiteli yo na ndako boum. Ma pasteur aningani abi oh mama olobi bon po aningani ye oui. Il faut ozala clever. Oa mwasi ezalaki éveillé. Oyo aza bombe na kati ya ndako na yo. Aboye koyoka, aboye kondimela nga. Abandi osala ba investigation na ye et aboutissait même pas na succès. Mobali aye opesa ye mbongo kaka nde ezala na kini toyebi kaka bapapa pasi apoko biso te 1000 boye zwa 1000 dollars sala ba besoin na yo. Mama pasteur eh? Esali mwa zunguluka ye biso papa pasteur eh! Oyebi kutu Mireille kutu ayebisa nga nini o oh, namonaka papa pasteur clair te na na sœur wana sœur wana azala sœur église te azala mbanda non mambo na oloba eza vérité bato bayebi histoire wana bayebi eh pa na comprendre te pasteur alielanga dan akoma obudenga okende boye oh talaka sœur wana église aza vraiment audace ya oloba nanga e oyebi ke mamu yo vraiment nde oza boye oyebi koyinisa bato e oyebi kokabola bato e okendaki koyebisa mama pasteur 1 2 3 4 mpo ya nini nga vraiment nao prie priere nanga ekomi kaka nabala soki nabali nakoyebisa mobali na ngai biso etat oyo akuteli nga mpo ngai nde naya boye nazalaka vierge na kobala vierge nabima na pasteur te ngai alobi ok eleka nango mpe eleka nga mpe nalongwa na nga congo naya na nga afrique du sud jour mosusu navanda kaka telefone cru mama pasteur abengi nga olela abenga nga kalala kalala oyebisaki nga makambo naboyaki koyoka kalala napesi yo raison lelo oza te eyindeli nga awa o oh, nini abi kalala oyebi ke sœur wana oyo olobaka aza bombe na ndako na nga azalaka mpenza bombe solo sikoyo qu'est-ce qui s'est passé pour étouffer cette histoire pasteur bayina nga mama pasteur mpe azala na grand frère na ye ya pasteur grand frère ya pasteur awutaka angola nde na oloba baolanda aye amoni sere wana abi oh sere oyo aza bien bakobalana na petit frère na biso ya na ndeko na biso petit frère oyo alanda pasteur oyo oh, mama pasteur wana alanda Bon, bien, c'est une bonne idée. Nga na bon, c'est une bonne idée par rapport à quoi? Yo ma pasteur esinga opo ya za vierge nga bi oh. Mais sero pa yaka liboso na ye na ndako ye pa lobaka za vierge. Pourquoi bozi sero wana taba na grand frère na yo? Oponaka oh, oh nga zanga convaincu te. Bon, tellement maman pasteur déjà yebisa pasteur que mamu na bino, mamu aloba ke ngai yo obimaka na sœur oyo nakoma mpe nango ba retenu na nga esalaka bongo. ti eye osala ke mwana mwasi wana baye obalana na grand frère ya mama pasteur tovandi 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 mwana mwasi wana akomi na zemi mobali azala na kini te azala na ngola alingi azonga azwi mwana mwasi wana ake kotika ye na famille na ye mpe mama na ye avanda ye azongi angola mwa mwasi wana abale mobali bapasteur wana ba baluba mwa mwasi wana moluba pasteur oyo mpe babimaka naye aza moluba mwa mwasi wana akoma ofanda na belle famille na ye chaque jour so azosukola amona basi nyonso bakufa na ciba wana bacibindi babimelaki na salle de bain bayebisaki yo loba okanga monoko pwani mwana mwasi wana aza na nzembo akoma kokonda akoma kokonda akoma kokonda alalaka bo amonaka papa bokilo na kufa bimela ke je vous dis du vécu ya masapo te ya makambo ya solo amonaka papa bokilo na kufa abimelaka ye jour mosusu avandaki kaka boye maa bokilo nazala na restaurant olamba Bamoni ka nzungu ya fufu ya ma famille elongwe na moto bakolo ebaluki eyeti na makolo ya mwana mwasi wana esopani bo. Ah! Abandi kolela. Bamama baluba mikolo bazalaki wana, babi non, ça c'est pas normal, il y a quelque chose qui cloche. Mama mama se banda olela nyo, bozela naloba, bozela nayesala makambo esalama boye en pleine journée, bozela naloba, bozela naloba. Okutu nde boza boye, bomoni pasteur place naza kofanda wana, tobanda kobima na ye. Bomoni kutu pasteur nazalaka na zemi ye moko nalongolaka wo. Okutu zemi oyo naza nango eza ya mobali nango abalinga te, eza ya pasteur wana wo. Mama na bango amoni ete kamba oloba te, azwi telefone, abengi mwana na ye ya mwasi, abiyaka mbango oyo ayoka makambo eza awa, semeki no azobimisa à propos mobali na yo na grand frère na yo. Mama pasteur akei, bayebisi ye, tala makambo esalami awa. Ye ayebisi bango mo nde nini omoni ma ya fufu ebaluki, nzungu ya fufu ya potopoto ebaluki, ezinga na makolo. Nzungu ezala baluka te, bamama na bamemaki yango, balongoli yango na moto, baye babwaki nga na makolo. Esalaka scandale, eh? Mama pasteur abenga olela. Sikoyo problème esalamaka, grand frère ya mama pasteur abi: ah, ngai nayebaki makambo oyo te, navandaki nanga, bino bolukeli nga mwasi, nabali, nakodivorce te. En tout cas nga na pasteur nalimbisi ye. Mama pasteur ntango ake na ndako na ye, ayebisi pasteur: ndenge nini yo bima na sere wana awa, mama alobaka yango awa, yo wanganaka, tala lelo. Pasteur afukami, ayebisi mwasi nanga: limbisanga, so oyebi degré nabondelaka sere wana abalana na grand frère na yo te, ozwa ide te, nafukamele, nasengeli bapardon, aboya, akoma kolinga osalanga chantage, yango natikaka. Mais mama e pardon, tobomba secret, toviva en église, crédibilité na nga mobali na yo, limbisanga, nasali mabe na ofuta, yebisa mpe famille na yo babomba secret. Mama pasteur andimi proposition mobali na ye, babomba secret, babomba secret, bayebisa famille ya pasteur te, bayebisa mpe famille ya mwana mwasi wana te. Grand frère na bango kutu ene na bango mpe azalaka pasteur, babombela ye mpe vérité wana. Ti tovandaka mokolo mosusu, mama na bango mpe babwakeli mbaso, esika mbaso euta eyebana te, mama bango akufi, babombi kaka secret. 6 mois après, mama pasteur, courant ezalaki te, kaka nde ezala na Kini, courant ekei, atelemi azwa biloko, ntango courant ezongi na ba 2 heures so 1 heure du matin, ke kochauffe, balaka moto agangi, akoya, akufi. Ntango bango bamoni e deux disparitions, deux décès et se perpétrer na kati ya famille, nde bayo kozwa conscience: ah, eza likambo wana esalama, pasteur na mwana oyo abana na famille na so, tika tokeye koloba mpo eza ciba oyo eza cibinto koogérer yango te. Bake koloba, ekomi déjà trop tard, baperdre déjà deux personnes. Bamama, fo bozala mayele. Lelo basi ebele bakaba mabala na bango bango moko par erreur, par imprudence. Oyebi moto azoapproche yo te, oyebi moto ozokotisa na ndako te. Lesero soki akotisaka pasteur wana na ndako na ye te, soki ayambaka ye te, afungolaka ye porte te, mais pasteur wana alingaka bamobali te. Nayebisa bino que je me suis entretenu avec le pasteur qui a été le témoin oculaire ya mariage ya Lesero na Kevin. En complicité avec la régie, tous en entretien dans la pasteur et puis nous allons revenir. Pasteur Mouflon, bonsoir. Bonsoir maman. Tolingi toyeba parce que bapesi nga numéro na yo, bayebisi nga ke yo nde ozalaki témoin oculaire ya libala ya Lesero na Kevin, ntango bakendaki kopesa lobola na Mafikeng, yo moto ozalaki. Est ce que eza bongo to eza lokuta? Ah, moni bamambo oyo, motu kaka nde abengai nga mpe ayebisi nga, nga nayebaki yango te. Ntango bayebisi nga yango, na kamwaki. Bon, naningi komikota te mpo moni nabima mpe mabe na bandeko nyonso mibale te, mpo nga fo nazala neutre. Ezala bien vraiment bamambo oyo, mpo lelo soki famille Kaseya bayoki nga na lobi te, bayoki voix na nga baregistraki na lobi, esala bien te. Oh, esala bien te mpo ya nini? Parce que nde na toza na boye, il faut mokili eyeba vérité. Yo oza mosala ya Nzambe, oza nani, oza au milieu du village, oya juge au milieu du village, okoki kobomba vérité te. pour ne pas blesser euh, un camp ou l'autre. Yo il faut loba vérité, ça volonté ya Nzambe. Epa na ngai nakoloba nini? Kevin azali, Blandine azali, famille na ye baza baza pena baza pena bien bien place, donc moto akoki kokende kokutana na bango, bango mo nde baloba mpo nga na boy mpo nakayaki na moto oyo apesa oyo apesa yo numero eza Rit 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 Cash, ayebisaki ngai ke Blandine mpe alekaki na nini kuna, awanganaki makambo wana. Alors bayokaki ngai na koya kobima, naboyi ba trouble mpa na ngai, nakoba nini, fo na invité mpo na invite bamambo oyo eza bamambo etali nga te. Soki bango baboyi yango, bandimi yango, etali kaka bango moko na Nzambe. Mais au moins ntango bakendaki kobala lese oyo ozalaki. Yango omoni lokola bango baboyaki, bango to bandimaki, soki bandimaki, soki baboyi wana, nga nayebi te. Donc nga mpa na nga nakolinga te ke nalobake oui to non. Te, nga naotuna kutu na compte na bango te, nga naotuna na compte na nga moko oyo eza biso mibale. Omoni sikoyo ekozala mpe enregistré kuna. Te, eza enregistré te, te. Nani pa ye kuna elobami, donc esala bien te. Eza eza enregistré te, nga tosolola na yo nde na tosolaka lobi mpo toza na réunion na église na bato onte obengaki ekataki, oza tosololaka bien lobi après kili. Nga nazo enregistre na ngai yo te, nga nazotuna kaka nayeba mpo ngai nde moto naolandela makambo yango. Problème te, tosolola lobi mpo naza na église na bato. Donc yango nde obengaki ya mosusu na kataki nde nabimi naki ekopise nde na Pasteur Moflan, oza compliqué mpo oyebisa no nga kaka nga mona osala commentaire na ngai, nga mona nayebi nde na oloba, mais nga nalingi nayeba kaka vérité ke epa na yo ke oui, effectivement tokende. Kuna babimisi ntina bafoto na batindi nga bafoto pa deux personnes na Kolwezi na motu moko na Afrique du Sud, fille moko mpe fille moko mpe tolaka na wana banini. Donc batindi nga bafoto, tomoni bafoto na problème oyo ezoleka koto, mais nayebaki nano te. Natuni sikoyo Blandine, ah, nayoki tonton Kevin abandi, ayebisi ngai, ah ok, benga tobengana tosolola, mais nakota so na nini te mpo nalaki bise makasi. Mais nayebisi yo na bolingo ya Nzambe, ngambi na ndeko na naza na wana bato tozosolola, ekozala bien tosolola no bien lobi. Malamu kasi na nga oyo nga Mireille na traversa, namona pasteur moko te koimpose nga liboko na bika ye, non. Na banda oloba na eta oyo nakomi na mpona otyela bino bafoto na nga, bomona nde nakomaka déformé, complètement défiguré. Soki moto amoni aoki somo, mwa moke amoni oyo agani, abandi olela. Na je me suis donné, octroyé une discipline. Chaque vendredi nakota jeûne na minuit ti dimanche na ntongo, nakolia te, nakobrose te, nakosukola te. Dimanche na ntongo avant nakende église, nasukoli, nameli ti nake église. Ezalaki discipline ngai namipesaka, Nzambe afacilitaka nga yango. Ntongo kuta osola na sister na Belgique, abima nakomi kaka so naoloba na bato, bato bakanga ndenge ofungola misu boye, ndenge osala boye. Mais sikoyo donc tout ça, balinga koopere nga te, yango nayebisi ye non kuta bandi ata omela kozala kisi te, bacomprime te. Nayebisi eza peut-être mpe bitumba, il faut d'abord obanda osambela yo moko, ozwa décision makasi, omipesa baprière makasi mpo Nzambe. So eza bitumba, bazo aveugle badocteur, bazo endurcir mitema na bango mpo batraite yo te. Nzambe abundela yo, elongwa, ozwa traitement, parce que okokoma complètement défiguré, eza kutu mabe makasi. Omoni, omoni pasteur abeti monoko alors que pasteur oyo aza témoin oculaire. Ntango tosoli na privé, ayebima moto tosoli na na caméra, banda esenga te na orapele olobi tozala réunion na bato to na privé, atrai mpo orappele nga te. Navandaki lobi, nazwi coup de fil, moto abengi nga nani, moto abengi nga mpo na famille Kutula, ayebisi nga: "Mamu, Dieu m'entend parler, omoni nga, ngai moto na falsifie mikanda ya lupangu ya église ya mama Olangi bazalaka kofutela, alors que je venais d'accéder à ce poste ya affaire foncière. Na vie na nga nao nasimbaka 10 000 $ te. Abi mama Olangi na papa Olangi bapesanga 50 000 $ pour falsifier mikanda. Abi je n'ai même pas hésité, je n'ai même pas eu quelques tierces. Pour réfléchir. Na signa nazwa 50 000 dollars na tia na poche. Et lelo, je subis l'interpellation de ma conscience. Nalelaka tout le jour pour l'acte que je commise. Nayebisi na enregistré yo. Ayebisi nga je ne suis pas prêt pour l'instant, mais je te relancerai au filming. S'il faudrait que je fasse une vidéo, je le ferai. Nasenga Nzambe pardon, nasenga famille Kutula pardon mpo nga moto na falsifia mikanda na bango mpo na 50 000 dollars. Oh mama Olangi na papa Olangi bapesi. Mais pourquoi tolingi bato baloba te? Le passé passé, le passé passé te. Le passé rattrape. Aujourd'hui je chante en larmes, déséquilibré. Oh eza déséquilibre total. Na makambo nyonso, surtout le plan dans tous les domaines. Dieu permet certaines situations pour exposer bato, pour interpeller bino. Est-ce bino que temps ekoki botika ba boka ba témoigner ya CFMC nde ezobima. Bana oyo bayebi te ke CFMC ekabola mabala. Nana yebi te ke CFMC epanza ba famille. Bato mosusu bazala na ya na bango parent mosusu abokola mwana ye na pasi. Lelo mwana azwi bomengo papa tia likolo. Hey, stop! État d'âme ndoki oh. Et bon axa yo ntango ozala obala otunaki état d'âme ya Kevin te parce que bino nde boyela biso kombo ya état d'âme na Congo toyebaka yango te. Biso toyebaka bato mosusu bakende ya église catholique, bato mosusu ba église de réveil, bato mosusu bakende ya ba musulman et tout. Mais kombo ya état d'âme osola na ye, oyebi état d'âme na ye, ba amitié combien, ba camaraderie combien bino bopanza. Soki mama Olangi aexigeaka Amazon, aexigeaka Sadi Sharufa asenga papa Wemba pardon, Amazon la veuve ya papa Wemba pardon. Aksa osala yango, osala yango. Laissez on a Kevin ba divorcer te. Omoni bango nde baoso na vidéo. T'as vu comment est-ce que Kevin était heureux? T'as vu comment est-ce qu'il dégageait de la joie, de l'épinesse? Omoni nde azala kobomba liboko ya ano na yo mpo laisser omona te. Parce que Kevin, ntango alongaki kina, azalaka mpe na ano ya laisser na liboko, faut le notifier. Baboyana te. Na otiela bino ba extra ba message na bango nde bomona boye. Oh, botala après mariage, dès que Kevin azalaka kocontinue kobenga laisser ko baby, I love you, I miss you guys. Oh. Est-ce que biso otindaki obala na zemi? Yo a pasteur, yo faut obala na zemi te. Vu ba responsabilité oyo ozala na mama Nzambe, ba tâche oyo ozala na yo, fallait ka obala vierge. Et lelo c'est comme ça ba balobi ba memi ngambo. Est-ce que yo kasi de nos jours bato bava lelo boye bato babala vierge baza te baza. Mais yo faut ko faire partir de ce nombre là. Yo va pasteur, toi nde mona biso te. Yo va pasteur. Bofuta ba mbongo ya bato, bozwi CFMC ezalaka église to ezalaka secte. Pourquoi bokomi ko exploiter bato? Bo utiliser bato basali bino misala, allez po bofuta bango, bolingi kofuta bango te. Na Congo bato baolela. Na loba mingi te tozwa appel oyo. Conversation na nga na bato ya compagnie Nehemia ya mama Olangi, compagnie ya sécurité ya mama Olangi. Boyoka nde balobi. En complicité avec la régie, suivant les... Et l'on se retrouve juste après. Oui, toujours dans le cadre de l'investigation, na biso tokuti tokuti na bandeko ya Nehemi Security. Ezali compagnie ya sécurité ya mama Olangi, et là je m'en vais accorder la parole à l'un d'entre eux. Mbote papa. Mbote papa. Allô? Oui, mbote mama, nazolanda bino bien mama. Allô, mama. Oui, toyi toyi bobengi biso wapi soko opesa kombo be ogarde kombo et dépendre na yo. Oui, nabengi bino à partir ya Mpasa. Na commune de la Nsele. Nazali moko ya ba agent ya sécurité Olangi Nehemia ya sécurité. Ya société ya gardiennage ya mama Olangi. Ok. Obengi biso mpo ya nini? Mama azalaki babandaki kofuta biso bien. Mais depuis mama akufi, babandi koexploite biso, baexploite biso, baexploite biso, tosali mosala, bafutaka biso te. Ti bamoni ke ba arriere eleki makasi, baye kolongola biso na mosala sans papier. Ti lelo toyebaka position te, bapesi biso conge technique. Ti lelo bafutaka biso te ni ba arriere. DG na biso kombo na ye Kimbimbi. Azali mobali ya Sophie Olangi. Okay. Afuta biso ba mbongo et puis soki biso ba place nyoso tout tokendaka kofunda po l'etat akatela biso likambo bafuta biso ba remunerer biso ba salaire na biso, ye Kimbimbi akendaka kosomba dossier a financer ba mbongo epa ba chef ya l'etat. Ti lelo Tozo toza considere lokola tosalaka parce que bapesa biso conge technique sans papier, balongola biso na musala indirectement parce que ba arriere eleki, batikali na ba 9 mois ya ba misusu, ba misusu ba 10 mois, ba misusu ba 3 mois, donc ba exploita biso kaka boye. Ba 10 mois na ba 9 mois yango Bobimisa, il s'agit biso moko tobima bamona biso, tokobima toko s'exprimer liboso ya batu nyonso tout mokili mobimba balanda dossier oyo. Bafuta biso ba mbongo na biso, bafuta biso, ba escroquer biso, ba exploiter biso, ba utiliser biso donc mais bafutaka biso te. Toza na ba preuves, ba cartes, ba tenues, ba makambo nyonso, ba bottines, biloko tout. En tout cas famille Olangi bafuta biso mbongo na biso, famille Olangi bafuta biso mbongo na biso. Nayebi te soki mama bozolanda biso bien. Tozolanda bino bien. Nalobi sikoyo ba arriere yango ya ba 10 mois na ba 9 mois wana totalité nango ekoki kozala combien? Po bandeko baolanda baza na idee. Bon ti lelo depuis le 15 ba misusu balongwe na sima biso tolongwaki groupe ya le 15 janvier ya ba le 25 janvier 2020 ya 2019. Oh 2019. Ti pe biso papier to mibeko ya l'etat lokola balongola biso sans papier toza considere lokola tosalaka ti lelo et puis batikala pe na ba arriere na biso ya 5 mois ba misusu baza na 10 mois ba misusu 9 mois parce que toza ebele kutu soki tosangani biso nionso tu tokobenga bino il s'agit ba image tokopesa toza vraiment ebele ebele famille Olangi a escroquer biso ba exploiter biso ti lelo bafutaka biso ba mbongo na biso te. Ok merci beaucoup natuni neti yo sikoyo mbongo no nionso totalite nango eza combien oyo faut ba bao devoir yo? Pardon? Totalite ya mbongo na yo nyonso baza nango fo bapeso eza combien? Mbongo na yo oyo fo bape. Totalite ya mbongo na ngai en bref babandaki kofuta biso par mois 100 $. Totalite ya mbongo na ngai selon ba mois oyo ngai nasalaki eza 5 mois 500 $. Mais ndenge selon mibeko ya l'etat kobanda kaka janvier ya 2019 ti lelo naza considere lokola nasalaka. Ba arriere wana nionso tout bakofuta parce que bapesa nga papier ya licenciement te. Bakosa biso kaka conge technique boye na boye or que kolongola nionso yango wana. Et puis toza ebele batu bazolela pona likambo ya famille Olangi. Nayebi te soki ekoti kindoki soki pe likambo nini tozo comprendre te. Mama azalaka boye te depuis bana batikali donc bakomi ko utiliser batu donc makambo bazosala eza malamu te. Et puis tokobenga bazokatela biso mangala ondima kutu te ke basali ya Nzambe. Ok, merci beaucoup. Message eleki tozela soki bokomi bino nyonso prêt bobengi biso comme ça tozwi bino na video. Merci beaucoup, courage. Mama kobomba secret oyo te, kobomba secret te. Société Nehemia Sécurité, Nehemia Sécurité, DG na biso Kimbimbi, mobali ya Sophie Olange, mobali ya Sophie Olange. Kobomba secret te mama, kobomba secret te. Il fera kolobi bakobenga bino, bakobenga, bakobenga, bakobenga mpe okozwa bandeko na biso mosusu bakobanda kobenga benga. Ok, merci Toza na beaucoup. directeur, nini, inspecteur na biso azali na directeur des ressources humaines na équipe tout complet ya sécurité ne ya société ya mama Olangi. DG ya mama Kimbimbi, mobali ya Sophie Olangi. Biso tout toza complet. Toza pe prêt pona koloba. Okay. Obenga Nzambe apambola yo na initiative ozui. Merci Bimisa beaucoup. yango mpenza eyokana te. Boye eza mabe, eza mabe. Mama Olangi azalaki boye te. Ok, merci beaucoup, merci. Courage et Nzambe abatela bino. Merci. Voilà. boyoki bato ya mama olangi oyo babenga baa na kin bobi bientôt bakobenga yango en vidéo parce que ba, il faut ba s'exprimer donc soki bakei sophie olangi babengela bango basoda babengela bango bambila baa na besoin mbongo na bokoki koexploite bato te bino baa basala nzambe. Mais ata Bible elobi l'ouvrier mérite son salaire. Comment est-ce que vous pouvez exploiter les gens sans pour autant bo rémunérer bango? They need their money. They need their money. Please. Bopesa bango mbongo na bango, bafute bino, bakole bino pe. Bandeko. Et la question NT et la question jalousie. Le 25 décembre, il s'est passé une scène. Nde ezala toyebi ke bajournée wana baparent nyonso babimaka na bana bakende bango bamall na bapark na baeastgate barestaurant. Mais dasi moto amemi na restaurant azalaki te le 25. Mwana avandi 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 akangi yango ti agangi apete nde tomemai dasi na hôpital. Thérapeute alobi mwana oyo il faut sikoyo bandoyisi vérité que papa est parti peut-être pour de bon, peut-être que tu risques de ne plus jamais revoir ton père. Bon, aza mwana moke, elle n'a que 6 ans. So avandi, bon, c'est normal, hein, aza mwana moke, hein. Akoki koson passer, mais ya moso ezongeli ya oganga ai ai je veux mon papa, je veux mon papa. Bolandi nga du début à la fin. Link oyo nazopesa bino eza link oyo naosala yango live, nayebi te ah soki ezala vraiment bien mentionné. Ya ordre de médecin ya Afrique du Sud. Na link oyo mutu nyonso oyo oyebi na coin du monde place oza, soki oyebi kazala médecin na Afrique du Sud, beta kombo na ye na link oyo ekobima. Tobetaki kombo ya Kevin Kaseya ebimi te, tobalusi tosali ebimi te. Yango napesi bino batatembe mpe bobeta. Boyoki ndenge docteur Mbutuku alobi, ba imiter signature na ye, c'est du fraude. Numéro ya ordre wana oyo eza na certificat wana, c'est un numéro vrai et correct, mais eza na kombo ya Kevin Kaseya te, eza na kombo ya mutu mosusu. Il n'a jamais vu Kaseya de toute sa vie. Ayebisi so madame porter plainte, biso tozala partie civile pour l'usurpation des titres, pour faux et usage de faux. Boki nde docteur azo regretter. Des gens qui ont des diplômes chôment. Bato oyo ba Kevin aye na ba impression azwi mosala. Botala sikoyo boki docteur abi même to ba otinda nga na cimetière facilement. On doit dénoncer jusqu'à la fin. Il s'agit de notre pays, de notre dignité, de notre crédibilité, de notre honneur. L'investigation est ici la dit. De surprise, vous en aurez. Naozela mutu oyo afalsifie mikanda mama lupango ya mikanda lupango ya église ya CFMC ya famille Kutula abenganga. Ya bino tokoki koencourager te. Pourquoi il faut te cajoler vérité? Parce qu'il faut te pakola. Pourquoi il faut te pakola vérité maquillage? Oui, allô docteur, vous disiez? Oui, oui. Je voulais tout simplement dire que octroyer à quelqu'un un numéro qui n'est pas médecin, c'est vraiment criminel. On a inscrit beaucoup de gens et il y a beaucoup de médecins qui sont en Afrique du Sud que nous avons inscrits pendant que j'ai fait 7 ans à la tête de l'ordre de médecins. Oui. Donc nous avons attribué les numéros à plusieurs personnes. Oui. Aurez-vous un message particulier adressé à Kevin Kaseya? Bon, je ne le connais pas. Je pense qu'il ne faut pas qu'il prétende être médecin sans l'être. Oui. Alors, il m'a envoyé même la copie. Oui. de la notification. Ok. Et les cachets qu'on a mis au milieu là, ce n'est pas ça les cachets de l'ordre médecin. Ok. Donc, tous ces documents-là est tout à fait faux, archi faux. Ok, merci. Ok. Alors, j'ai demandé, on a vérifié. Un, sur le tableau là, ces noms-là ne se figurent pas. Ok, le nom de Il y a Kevin pas de nom Kasseya. dans que Kevin Kasseya n'existe pas. Voilà, ça c'est les informations parce que je suis allé vérifier l'ordre de médecin. Ok. Voilà ce que l'ordre de médecin m'a dit. Alors maintenant, je prends les documents. Quand on prend les documents, les en-têtes de l'ordre de médecin, ce n'est pas celui-là. Les caractères que l'ordre de médecin dans cette notification, ce n'est pas celle-là. Ok. Et la signature, ma signature, j'ai vu qu'on a adapté la signature.